Ande kwa fer majabu. Nde zana ilore bomi mboka. Ezali kambwa kento. Ninga mora mwona kike. Yeba yela ge ide. Abwagisi. Ninga msuso loroti de wana. Asali yango. Afuli yango. Alambi yango. Alors, e komiko bota mbuma. Jalousie pe komiko ya. Ngako na magamba mai kalamba ina Moïse mbiye, baza na bango na bavina bango ndeye moko, muta okote la zate. Me, so totali na aspe msusu ni kambu ya majabu, e permetre ba ndeko na biso msusu pe ba oye ba na ba, ba jeni musicien, ba oye pe baza na ba talan na bango, ba msusu pe bazo le laga awana. Kop na bango pe zo salamaka awana. Me, Moïse mbiye, moi mouke alati moi hein et moi kento jalousie moko elati wana hein Moïse Mbiye. Donc expliquez quand même ba congolais bien yango moni pe bino mo ba soit disa ba sala nzamba bolobaka oh muninga malamu Yesu mais pande kona yo la kisi yango te. Donc bozo ku felani so ezali kama majabu te et comme yo ba toye ya Bethel. Ma boy bango ba ye bele na majabu. Donc, Moïse Mbiye. Explique nan ba kongole bientôt ze la bino. Po, eloko ezo la ksara keza di kambo yan kento. Nan za wana tefo na maike kalamba y meto. Olo bande di kamba jalousi mal placé. Voilà. Alors, majabu. Eza vraiment na ba impact nango. Kalamba ya kalamba y. Donc, vraiment ke na ba chance na ye. A mawatu wa ba kongole na ba iglisi na bino. Kakabui. Ba kongole, zawadi aza mwasi oyo batinda kiye pona apanza majabu. Foko landa kama kamundenge za bien. Ye moko mwasa libala, filme, filme, chambre wana ya kalambayi. Aza ko filme kalambayi, aza komi filme, asala nango nini. Swa dizan za mwasa libala. Otiki mobali na Australie. Et puis, aza très à l'aise na hotel wana na Mike Kalambayi. Ba Congolais, likamba Moïse Mbiye na Mike Kalambayi, eza likamba jalousie mal placée. Il faut toye baka kwa analizara makambo bien. Kalambayi akoyi na piège, parce que, ba ebike, bilinga linga, basi, yango munguna azwaka biso kaka na lisumo yo kangama nango linga kotika te. Ba pasteur, kaka ba chantre na bino wana bango nde mtu baza ba Jezabel po na bino. Naza ko mélange te. Alors, soki boro banga nzambe na bosolo te, kaka na milie na bino wana kaka, nde bozo kupotana. Tala Moïse Mbiye, ba misusu boko ya boza ko defendre me. Moïse Mbiye ya dan apparence mi bale. Aye ye moko mbangu na media. Aye ko bima. Kon mwana malamu. Me tango li kambu wango banda ki. Atika ke banda. Malge ya blubaki ke yote batu bazo kufa. Batu wana nyo sotu wana. Misala na bango. Nde mute bimi. Na ya Moïse Mbiye pe ezo bima. Ya ye pe soki ba, kan mususu wane banjo bimisango, boko te la ye te. Toko samba mutu na mutu, Moïse ako ya okote lo devan zambete. Kongole tika idolatri.